Contrôle signaki obeta na francophonie. Ata batio na kati ebale ya Congo, soki ezaka nkombo ya francophonie, yo fo be obeta. Eza en droit te. Yo signé contrat en droit te, yo signé contrat ya fermeture. Est ce que francophonie alongoli na fermeture, atiki yo mabe kobeta na Palais du Peuple? Bonsoir à tous, c'est ce bon vieux Gims en direct de Kinshasa. Je vous donne rendez-vous demain, le 5, à l'Esplanade, pour un show exceptionnel pour la francophonie. Et Ferre Gola, le 6, la clôture. Mais je serai aussi le 5 pour voir mon frère, Maître Gims. Fally akimi. Ya fuite. Ya fuite. Donc Ferre mpe avant, Ferre akimaki. Lobi. Ferre mpe akimaki. Oh, na bien. Oh. Apesi kota fuite te, nazongisi ye. Bozala sincère, nazongisi. J'ai multiplié des émissions que bozongisa leader na bino asigné contrat ya fermeture. Asignaki contrat ya droit te. Okosala fermeture ya francophonie, boso babi ke francophonie, fermeture esalamaka ntanga oke te, yalingaka na kati ya Martyr. Alobetaki na contrat ezalaki katanga te, ezalaki boye. Ezalaki Martyr te, ezalaki fermeture, clôture, ouverture na clôture. Adversaire ya Ferre eza Dikando, adversaire ya Dikando eza Ferre. Bango sikoyo bamasana, balinga basala ndeni neti ke Dikando aza likolo makasi ye, donc ye aza camarade ya bamaître Gims, ya kotala makambo ase te. Or ke bango mo basalaki prophétie sa bayeba aza alpha mpe omega. Sikoyo francophonie enseigné biso nini? Oza alpha, mais omega na yo bataringe, ozo comprendre? Donc fo botambolaka boye, mai na makila na kati ya nzoto. Ninja. Joey Redman. Now for the better you. I want to at you. Archevêque aleka moto nyonso, archevêque aleka moto nyonso, archevêque bingolokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Mike Lokamba ye, Lokamba ye, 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 Mike Lokamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info. Merci à vous tous, vous êtes tellement nombreux à nous suivre en ce moment sur Africa Elengi Télévision. Un grand merci déjà na babonné fidèle, bato bapartageaka et puis bato bacommentaka bavideo na biso, esalaka biso énormément bien. Baremarque, bareproche na bino, yango esalaka etomeka kobongisa mosala comme il faut. Merci déjà na bato balingaka biso, bato baka na biso de près, bato oyo basoutenaka biso moralement, physiquement, financièrement, esalaka biso vraiment bien. Merci déjà na équipe mobimba ya Afrique Elengi Télévision. Merci à Richard Tessa derrière la caméra. Nene biso bino lelo na ozala bongo na Blana mwana manana des Quartier Latin, avec ye tomeka vraiment kosola tout sauf rien. Baquestion baréponse ekozala ye. Merci déjà à Dada Ulungu na Suisse, mpo nga nabengaka ye mama sociale Dada Ulungu. Merci pour tout. Merci aussi à maman Karine Biansaka, motema Raouli Tono. Maman Karine Biansaka rotala biso siko. Un grand merci encore une fois à mon ami Megra Mangwana, les banquiers, sans oublier à Hervé Gogan Mboko, Molatisi, Abir Delix. Merci vraiment à votre tout Rolanda Biso, hein. Merci à abonné fidèle Richard Ntessa derrière la caméra, sur Rosa Moral Nanga, au fond la biso ça là, vraiment, vraiment, vraiment bien là. Je dis déjà bonjour à Blana, mwana manana de quartier latin. Mokili esama na liloba Nzambe so avanda silence mokenga esalama te. Wana déjà nazomona 99 fois boss na Suisse. Issa Aounga, 99 fois boss. Ilunga Kala la Crisali Makoso, question eza ya ba réponse eza ya ngai quand nde tolobaka question ezanga réponse eza papa na Nzambe. Nani couleur ya mopepe nini océan suka pe fin du monde eza jour nini oyo tout etikali toko répondre sauf rien. En tout cas donc Kerit plus 243 90 649 54 86 plus 243 90 649 54 86 wana ozunga moko print tout. Voilà Blana mwana manana, je pense que ba hôtel biso partout na monde na minute oyo bato bena bafandi na bapalais baromela jus, baye ba champagne liboso ya batelefone ya ba ordinateur portable na bango na batablette bakotala biso sikoyo. Déjà boni évolution ya makambo, boni quartier latin? Quartier latin nde kaka toyisa bino biso so toye kaka live acoustique totikaka solo. Yo momo ndenge elombi solo ndenge elobaka petit nanga cassation de la presse Mira Ngalola place ali na pese bambote. Ni momo ndenge molili elombi solo bato bacomprendre te okindoki o to nini. Donc bazela single ya molili bakoka na molili na générique ya mwinda ta siko. Mwinda na molili esanga. Molili ezalaki lokola cri moko normal ekomi single ekomi. Te, nalobi kaka ke bazela po album ekomi obimaka tube par tube. Bakotia 14 chansons mais balino promotion moko moko moko. Donc bazela tube wana ya molili. Donc bayoka pe na rumba na ndenge ozali. Nde to boye boza en préparation. Clip déjà ya mwinda esilaki générique esili tokoti ko préparation ya molili après day ya maman na biso. Tokoma na day. Après day siko tozongela ba boulot ya studio po tosisa molili. Siko légende volume 2. Kasi eza na légende. Mais quadra bombango na yango eza na légende. Molili eza single. Eza chanson tirée na kati ya légende. OK. Yango nde bolinga bo babwaka babwaka boyoka pena donc ntongo etana ikala ya molili. Ah, eza quel genre? Rumba, rumba kaka nde tobaka chacho. Chacho tikalaka chacho, chacho eza mai. Au-delà ya chacho mokili eza te. Songo oyeba chacho eza nini, faut oyeba place océan suka. Donc lokola question wana ezalaka na réponse te, chacho eza donc eza phénomène, eza compliqué. Donc bozela boyoka na kolo rumba chacho ye moko apesa makambo na ye. Ah bon, il y a aussi des solos vocaux na kati. Ouais, jusqu'à présent décision ya moto oyemba na molili to moto oyemba te boss no azwi te. Mais to sambela Nzambe baningo so bayembi biso toyembi te Nzambe kaka so biso toyembi bango bayembi te, c'est le quartier latin qui gagne donc tozozela. Ah bon. Ouais. Mais de yo moko évolution ya légende sur le terrain, ça évolue. Ah bon, ngai pena bato babenganga surtout bana Suisse babenganga trop net jour wana. Issa abenga nga zoyembela nga Chibolex esala nga bien. À toi félicitations na boss ndenge apesaki masala biso 5 cowboy espace à s'exprimer mo pena oh na moka appel maman Blana na linga nzembo fort nazali kaka se moko ya lingaka yo pourquoi lelo komotika nga na bachoka l'amour ma tendresse, ma affection, lelo ezwi balle perdue. Ça nga bien. Ah bon. Donc ça nga bien. Voilà. Mais tu rappelles yo? Ouais, bayoka pena ba biloko tout tosala na quartier wana. Po bato bayebi te ke touta pena quartier moko. Biloko tondo lamba na quartier na ba biloko tosala lelo. En tout cas bazela bayoka pena ba bojo ba bayoka ba facile. Ponga ba fuka lera na ba titre. C'est pas facile, c'est sûr. Ah, mono ebetamba boka Rino akenda. Ah Rino, bakunda ye déjà. Voilà, bakunda ye déjà. Présence na Rwanda. Na yebi te nazozela ta. Information ezalaki partout na ba réseaux sociaux. Na mona te en tout cas place ali pe à son âme l'ami de l'école masa na nga ya bomwana to bundi to beti ba shit to beti ba ballon bani bani mais kombo wana etikala kaka po esimbaka po na ye. Ponga sono osala vocal na calcula pe na rime na komba moto. C'est pas facile Cécile. Kokanga sili na moto ya libandi, président domaine à Lille. Les gens qui voient crocodile dans une rivière sans crocodile, na île moko bato bazalaka te, kasi moto moko akufi na moto. Rino Inasawa betie bende, public egangi wai. Wa. Et à son âme, en tout cas. Ah, l'artiste blana mwana manana bato batala biso mpe bacomprendre ke boulot ezalaka nango. Eh, Bible na kore esangana, bayoka babojoba bojoba nga nasala nakendeki kosala bayiba so bayibi mosusu ekoya bojoba nga nazala nakendeki kosala lipate ya lova na ngai na zelo ya plage esika ngo babourgeois baluta nde kosakana bakumbela nga ngalula mosika na ngola. Mais depuis le jour yango natikala yolela Cédric eyela bilela lela Cédric ila so abima nakoma bisalasala bilobela donc balalalalala balelelelelele ba donc bazela mpena bavokala barime baoyoka mpena barime historia lesetwale ya bolingo oyanga na sheri na ngai baninga banga boyoke ogogo bolingo oyanga na sheri ya del tobandi wuta école maternelle immortel tokoma bamodele donc bakoyoka mpena baza na bango précis. Voilà, et c'est ici Dada Ulungu et puis aussi na maman Karine Biansaka motema Raoul Tono Rolanda biso sikoyo. Bon retour aussi au pays à Cédric Yela pour rappeler ngai sikoyo. Merci aussi à Rey Mukulu otala biso sikoyo. Mais nabité bla na mwana manana Quartier Latin en deuil, vous perdre maman ya Cindy Leker oaza l'un parmi ba soldats ya Quartier Latin. Nayebi te deuil wana créé mpe bapolémique. Ah, polémique neti ke deuil soki kuna bapolémique. Deuil sikoyo ekomi na bapolémique. Bino nde kua te biso te tokoloba makambo tomonaki. Bomona nini? Tomoni ntango de yo moko nanu ntango omonaki bacollègue na yo baprésident ya baninga mosusu bayaki koaccompagne Koffi Olomide, bayaki kokonsole Cindy Leker, esalaki yo ndeni? Ouais, eza nga alobaka na deuil plaisir eyaka te, na deuil bien eyaka te. O deuil wana ekundami bien non, nga na philosophie nanga nazalaka contre parce que deuil eza place ya mawa. Daya mawa eza eloko ya bien te mpo mawa boma mokolo na ye tension na bahypertension euta na baémotion lokola bamawa na bakanda edéclenche nerf, edéclenche nini ba okomi moto hypertendi okomi ocomprendre. Donc nalobaka kaka Nzambe azwa lokumu baoyo bazwaki temps ya koya rendre biso visite, bacomprenaki ke principe ya liwa eza naturel mpo liwa euta na Adam na Eve te. Adam na Eve avant balia mbuma likasi ndo euta daa likolo ezokoya, donc yai da forme moko ya liwa mpo ezopola, ozo comprendre. Donc bato bacomprenaki ebembaka na rancune te, corps ezalaka na rancune te, ebembe ezalaka na rancune te. Donc eza principe moko naturel, motu to oleka wana eza voie donc obligatoire, donc voie moko passage obligé, donc oleka wana. Merci na bao bayaki, merci mpe na bao bakanaki koya, temps epermetaki te. Merci mpe na oyo balingaki baya mais rancune ya musique epermetaki bango te, mais bazalaki na souci ya koya, mais compte tenu ya barancune ya oyo tosalaka ya musique, bazoconfondre vie virtuelle na vie réelle, ozo comprendre. Moto asambeli na théâtre, Nzambe apambola ye, Nzambe apambola ye na vie réelle te, eswaka na pièce ya théâtre. Donc bavie tosalaka na bainternet tozwa yango kaka bavie réelle te. Barankine na biso ya bainternet ya bamiziki ya banini eza bavie mosusu, na vie mpe normal be tozala mpe bato misusu na mindimi. Nandimi te bamisien na nyonso na kati ya bandako ya bana bon bazalaka bastar, bazalaka baparent bape na bapapa responsable, bamama responsable. Donc merci na baoyo bayaki, baoyo bayaki te, na baoyo bayaki te mpona empêchement, na baoyo bayaki te mpona rancune ya musique. Mais place baza bayebi ke la voix féminine wana ebersaka bango. Soki ye te me tonga tosuka nde na Yemi Alade, soki honorable Cindy Leker te tonga tosuka nini na nani okomi mosusu yaka na Charlotte Dipanda. So tonga tosuka ndeni so ba so voix wana eyalaki te. Donc mutu seul moto oyo abinaka chef de file ya musique africaine sur le plan voice eza honorable Cindy Leker. Nayebi te na Afrique oyo oyebi aleki nde baMiriam Makeba, bakenda baBrenda, so oyebi aleki otangi kombo. Bon, naboyi ocontredire yo wana, eza opinion na yo, ça n'engage que blana. Mais présence ya Ferre Gola esalaki yo ndenge nini koya ko? Lele Longo na Quartier Latin. Akomprenaka principe ya nature ke ye mpo azala te, ye mpo azwa baproblème, azala na mposa visite ya bato. Donc c'est juste ça ya commentaire ya makasi wana eza nango te. Azalaka moto acomprendre ke nga mpe nazwa baproblème, nazala mpe na mposa visite ya bato. Nul ne peut vivre seul dans le monde, ozo comprendre? Très bien. Soki ezalaka bongo, me Nzambe anga akela ne so mwasi te, pa mobali anga suffire déjà ke mobali azala ne ye moko. Mais lokola Nzambe aza Nzambe ya multiplication eno ya soustraction, alingaki bato base multiplier, fa ajouter élément moko contraire, polarité moko contraire ya polarité positive oyo eza mobali, mpo mariage esalama. Yango mo tolobaka royaume des artistes en mouvement, tout ce qui bouge, mpo multiplication euta na mouvement. Est ce que oyebi na? Très bien. Yo oza produit ya mouvement. Papa na mama basalaka mouvement moko tokoloba na TV te mpo yo obotama. Nzete mpo abota esengaka mouvement. Même machine mpo fufu elambama to nini, mama alamba fufu, esengaka mouvement. Ocomprendre? Lokola Ferre Gola comprendre qu'il faut bongo eza na tour, bongo ebaluka, acomprendre ke principe wana eza naturel. Yango ayaki, donc aya kotala ex boss na ye. Absence ya nani dérangeaki bino? Ata moko te. Po bato ebele bayaki te. Ata moko te. Peut-être eza na présence ya motu moko, soki ayaki, elingi esala bien oyo. So peut-être nga aza honorable Cindy Le Cœur te. So eza na motu moko honorable Cindy Le Cœur, akoregrete ta mosu absence na ye, nayebi te. Nayebi te karegretaki ala bamasa na ye pire akola na bango. Oyebi no bamege na bachimene folo en dehors na bango, aregrete nini? Po chimene azalaki mege kam tazwi contre état mpona mikele, mwa visa, mwa billet, tout ça, koya, tout ça. Ah bon. Donc bamasani wana, bango wana. Voilà, tomoni mpe présence ya Félix Wazekwa et puis aussi Gali Garveil. Bandeko bazalaki vraiment ebele. Ezaka bato bakompona principe ya nature. Ah bon. Ouais. Mais sikoyo yani eloko moko mpenza odérange bato elekaki wana, komona Ferre apesi Koffi Olomide mbote, apesi maman Cindy Le Cœur, bato mosusu bazwi 12. Qu'est-ce qui se passe entre Ferre Gola et Félix Wazekwa? Nayebi te, yo okomprenaki nini wana? En tout cas, Ferre Gola, bato baka na baréponse ya danger, makambo ne yaka bagaulois. Wazekwa mpe papa na biso, bato baka na réponse ya danger, répondre makambo ne ezalaka bacultive. Est-ce que Mais soki acte wana, tokosala acte, soki tokosala analyse, soki tokoloba mwa moke eseleka mwana, baa bamikolo bayebi makambo oyo bango baye baweyelaka vie na Félix petit na ye. et Ferre Ozo Gola, comprendre? Bayebi makambo baweyelaka, oyebi comportement ya vie na biso Wazekwa mpe comportement Ferre, et ce sont des Bakongo, les deux ne Congo. Ozo comprendre? Très bien. Les deux ne Congo, Bakongo, caractère ya danger oyo baa nango eleki bacaractère tout ya mokili eza hypocrisie. Ocomprendre? Mokongo aza expert na hypocrisie, akosilikeli oyo maoseka. So omoni kutu bakomo manifeste ke basilikani, bapesani bambote te, fo sepela, mpo mokongo akosilikeli oyo masekisako pendant 100 ans, bosekaka maina oyo deja ntongo masekisako kaka. Tozala dangereux, Bakongo. Bozala dangereux. Makasi kosala jete. Mais so omoni bakomi na niveau basola te, mais faut bofélicité bango ke basalela na bahypocrisie. Ah bon. Mokongo asilikaka maoloba te, kasi avu basilikela Lumumba kala, masekisaki kaka. Ozo comprendre? Mais Lumumba jour asilikeli Kasavu, mbaa moko amanifestaki yango, parce que aza na descendance ya baana mongo. Mais nayebi ke baguerre nyonso ya monde efinisa par kozala mpe même guerre ya Hitler, évident nango, même guerre oyo tomona ya Est oyo esila nango. Ozo comprendre? Donc nakroyaka bango mibale ve na petit na ye Ferre Gola na respect ya papa na biso Wazekwa, mpo aza président bamaster na ye, bajos dena, bato ya génération na ye, bagabana, bato ya génération baviki Nasdaq, baza bato ya génération ya Ferre. Donc aza président ya bacamarade na ye. Ndenge moko mpe papa na biso Wazekwa fa respecte mpe Ferre Gola, respect eza réciproque, parce que Ferre Gola aujourd'hui azokamba mpe lingomba ya monene oyo kutu na époque ya kala makambo yango eza ndenge ekomi lelo te. Equator bakofifile bafanatiki to ya baorchestre bazala na bakombo te, nayebi te. Bafanatiki ya Lwambo komona bango ezalaka banani, bafanatiki ya Kale Jeff komona bango ezalaka banani, na ya Tabule baki nango na bakombo te. Ezalaka oyo alingaka Lwambo. Mais depuis la nuit de temps, Kofi parlait de Kofifile et de Kofiette, epesi lelo idée bato bakoma na bawario na bagolo, parce que mouvement oyo eza lelo eya su plus pire koleka oyo akala. Ozo comprendre? Bato bakomi na prêt ya kotianaka bapoison, bakobomanaka mpona koprotéger baleader na bango. Alors moto azokamba déjà bato moko ya basan chaud bongo, fo kozala mpe na mwa ndenge. Mais démarche ya papa na biso Wazekwa ezalaki bien ya kosenga déjà excuse, asenga ye Ferre Gola bapardon so aza na likambo mo boye dérange Ferre. Ferre alimbisa ye ta mokolo abongo, asenga ye pardon. Donc ngai bato ringi oza ve na ngai, oyebi combien de fois nalingaka yo. Donc mpo na ngai nakoloba, en tout cas faut revoir likambo wana. Moni, une faute avouée à moitié pardonné. Soki Werrason. Alimbisaki yo, alobaki video mpo na yo. Soki Koffi Olomide alimbisa yo, asala video mpo na stade na yo, ndenge moko yo mpo okoki kolimbisa mpe Félix Wazekwa, osali mpe video mpo na stade na ye. Eza réciproque. Donc mokolo déjà ba âge wana, soki akomi komikitisa devant yo, olimbisa. Soki okomi olimbisa te, makala moto ezonga na motone. Pourtant yo sikoyo na minute onyati butu afe vert, carrière no eke epepele. Donc olinga su bepine te, moto omoni bavoice etambolaki obi, olingi no su polémique te, olingi no su baproblème te. Donc améliorer côté wana. Bato mpena basusuki na ntongo mpena boye, Bagaulois, bagladiateur, boke concert ya Félix Wazekwa, mokwa bongo esala suka na bien. Donc makambo mosusu okima nga na omona neti lelo polémique na carrière ya Bataringe eya nango na place te. To basala polémique mo loyal ya badébordement te, ya bakofingana, ya nango su na place te. Loko eza su na place te, tozongela sikoyo démonstration ya voice, gorge eloba na mayele esala, ozo comprendre voilà. Technique de chanter, mélodie ya danger oyo déjà omoni bato balobaka dynastie na ye wana ete ezwa te. Mais lelo nzembo ya David Mayanga ya Carte Rose ezobeta bachanson presque ebele na terrain, eyebeta, eyesala bien, ozo comprendre. Mpo na nga, à revoir côté wana, ame kotiela mwa kulutu Azekwa na se. Voilà, je pense que bato bakolanda biso partout na monde na olinga tu bekobeta mpe lisolo ya Francophonie. Francophonie oyo eza 9e édition eye na mboka na biso. Bacongolais toyambi yango maboko mibale vraiment, mais absence ya Quartier Latin, pourquoi na Francophonie? Non, mpo ezaka absence na biso. Bos aza na bacalendrier eza trop chargé ana makambo ebele, fake kogérer makambo administratif na France wana. Yoyebi aza moto ya baaffaire, ana bapalais, ana makambo ebele. Ta mosusu na boîte de lettre mo balettre eza mwa trop, ta mosusu ozo comprendre. Donc fake gérer bamakambo na ye administratif mpe oti obetabeta trop ape na posa concert na ye abetaka acoustique, ezwa mpena ta nango mpo ye alinga so abeti acoustique nezwa te. Taka banda abeta vraiment moma na 2019 ti lelo ebetaka. Naza mpe na mposa oyo mpe na 2023 tati 2030 ezalaka na évoque. Donc so abi abeta sur concert ya Francophonie, ça peut combattre concert na oti odépenser plus de 50 000 na décoration, na makambo ebele, na bastreaming, makambo ebele ekocombattre. Donc okokoma ombre na yo moko, omibundisi sans oyeba. Mais yaza ambassadeur, fallait tomoni ata na organisation, fallait tomona ata ye afongola to apreste ndenge esala bien. Ocomprendre nalobi? Comprendre yo très bien. Oui, aza ambassadeur. Malgré ça, toyebi kaka na boccupation, mais occupation, charge oyo mboka mpe epesa yo. Charge mboka epesa yo nini? Mamba Francophonie wana eza agence moko boye ya France, etravaillera na gouvernement français, baorganiser Jeux de la Francophonie mpo epesa mwa elengi na ndenge ya linguistique, ndenge français baka na mposa bakóma deuxième to premier na monde, mpo baka troisième. Premier eza anglais, deuxième ya baespagnol, troisième eza bafrançais. Bato bakanisa ba deuxième, ba mpena troisième. Français etikala na aéroport ya Njili. So omatika bokomi na anglais, banda na avion ti place okita. So omataka baavion, ocomprendre mamna oyebi so. Donc namona nanga ata avion mona mati boye nini, anglais na anglais, nayebi si okende nga nda bole français nde danger, nzoka donc anglais nde makambo. Ozo comprendre? Mais langue eleki langue mosusu eza te, mais baanglais bameka mpe korepartitionner langue na bango partout na monde koleka bafrançais. Bagaka Francophonie na anglophonie na espagnolophonie, soki nini tokoloba, baka na mposa baconquérir monde mombo, baloba langue moko. Vision oyo Hitler azalaka nango, ozo comprendre? Barécupéra vision ya baka na bagarre. So na bagarre yango ezalaki neti biso toya pays francophone, batie balare na bango ange, basangani na gouvernement, baorganize bao, aya baorganize bao, batuni baartiste déjà partir ya libanda, batuni baartiste po atada apesa bango calendrier na ese bango ke naza na makambo ya kosala ebele, nazwa temps ya koparticipe te. Voilà, mais yo mo oyebi ke Francophonie, soki Ibrator yale abeti combien de fois Quartier Latin, bato tu baobeta wana, yo oyebisanga moto aza na pied ya Quartier Latin aza te. Peut-être bino bacontacte bino te, bacontacte nde bango. Papa, eloko moko ekosalama na mboka oyo ya dimension wana te. Soki Quadra andimi koya, ababoya ya eza te. Po tomonaki baaffiche moko ebimaki, et puis bino mo bodénonce ke. Te, wana eza bapesa elengi bato ya aile gauche baluka basopa. Moni bato baluka kocombattre Quadra, basala je na bango moko boye. So tomemami na jango, basopa neti ke toyaki towelisi neti nde mo boye. Quadra asala mambo oleka bafrancophonie wana, parce que Francophonie non, tout d'abord exigence nango eza no bato balobaka français bien te. Comprendre? Bato balobaka français bien te, baloba français bien. Objectif ya Francophonie na monde yango wana, ozongo, parce que Quadra déjà tisa na Sorbonne na Bordeaux, avida na Bordeaux. Donc nzembo ono déjà toza bana miki, oyebiki alobaka français. Alobaka da français bien, wana mwana poto, akola na poto, atanga na poto, ozo comprendre? Nabi teke bo babeta na bayebi français bien te te, nabi bongo te, nabi objectif. Na contexte wana na ngana nopesa. Objectif ya France, ya francophonie, eza koasseoir langue française na zone francophone, même koconquérir la côté anglophone. Mais Quadra nazali na tan te, ye moko na tan te, abeti na ye te. Bato tu baobetana na bino, nazongeli yoka moto aza na cheville ya Quartier Latin aza te. Bato tu obeta wana. Oyo yebi moko chete. Maître Gims mpo azobeta wana. Maître Gims, kasi ye avanda na ndako awa, baolati couche, atalaka Kofi ti. Te, par rapport à lelo. Yoyebisanga Maître Gims. Par rapport à lelo. Na totie kaka lelo. Maître Gims aza grand musicien. Est ce que ana nzembo aloba koleka Airways? Arespectaki grand chanteur, amutu na nga na lela ye fort, mais Airways po aza petit na âge na mokolo na une année, mais Airways ana nzembo ya bongo. Kimisa mpe na. Il paraît que kuna na paradis anango te, abeta banzembo ya danger, mais ye mo ayebi ke Quadra akose mesure na ye te. Quadra aza camarade ya père na ye na ndenge mamba indusa Quadra. Yo molobaki musique eza église te, donc na musique mpe âge existaka te. Lokola musique âge existaka te, nga soki yango nazongeli na œuvre, nayebi soki ke est ce que na Gims na Quadra nana s'inspira na nani? Non, Gims, c'est normal as'inspira na Kofi Olomide. Parmi baso otali ye azoloba, parmi bato ayoka, bango tu bajeune, bajeune na biso. Parmi bato ayoka, bakofi, bafali. Obi. Bakofi, bafali. Net ve nanga Dikando, so oyoki no ye te, mpo ye aza na marque ya musique te, abetaka Quartier Latin. Oyoki no kaka Quartier Latin, oyoki no Quartier Latin. Est ce que aza na marque mwa musique aya nango ezala te oyo ke epesa ndenge na ye ezalaka te? Nyonso eza latino, so abeti fort. Mais eza normal, eza ndako na bango. Ah, eza paye na bango, toboyi te, eza ndako na mwana Kofi Olomide. Mwana Kofi Olomide. Moto azosala mpe honneur ya Quartier Latin. Vie akenda kofutela chambre na ye, baremplace yango na pa JR 33. Donc so azonga ofaze na salon to na guérite. Voilà, mais yo moko ntango ozomona organisation ya francophonie, omilobela nini? Ça va? Ça va, epesi lumière na ndenge ya visibilité ya mboka, mais ngai eloko na okombata yango take panafricain, mpo au-delà ya kobeta na Quartier Latin, na sa moko bomona bamare mona bakipavita bavita nkanga bavi wana tour wana, basimon Mpadi. Donc nga na mpe nabena bazulu veni du ciel, mwana likolo. Donc nasola makambo ya ese te, na sens ke naloba ngo à chaque fois, langue eleki langue mosusu eza te, sauf que baancêtre na biso baboya na bango kobunda. Langue na biso eza répartitionné partout na monde. Eloko babundela écriture, babundela écriture, technologie. Lelo technologie to eza na monde de tirage susu na ngo na Égypte, mais langue na biso toloba yango en communauté. Nde lelo tokomobunda grâce à musique congolaise, lingala ekomi oza répartitionné partout na monde, mpe na Afrique, surtout na Côte d'Ivoire. Bango otanga yango mpena na bacours, ekotisa mpe bamama na balaa. Omoni kali ya Côte d'Ivoire oyo batangisaka baanglais ya lingala, ebeta yango kao. Mais ngai sikoyo rêve na ngai alaka te, mpo mbwa se sentir ki aza mbwa ya te, fo andoloba lokola lion mpo abangisa bato. Comprendre, mbwa se sentaka à l'aise na una ye. Oyo comprendre, eza langage communicationnel oyo Nzambe apesa bango. Biso bapesa biso swahili, lingala, kikongo na chiluba. Donc eza balangue na biso, tosepela nango, mais rien n'empêche topesa mpe mwa litoyi mpe bavoisin, mpo ta mosusu toepesa biso ta mosusu na espace commercial na monde, mais na koperdre culture na biso te. Chinois alobaka anglais mpo atikaki chinois te. Eloko wana fo tobosana yango te. Chinois aloba anglais mpo atikaki chinois te. Indien azoloba anglais mpo atikaki indien te, mais juste aide na conversation, so akesala commerce na ye. Ozo comprendre? Mais biso tokoma oluka to adopter français mpo to abandonner kikongo. Mais ce que sosani analyse français euti na généalogie ya langue wana, français ezalaka na français te, yaka franquais na francongol. Ozo comprendre? Ngai esalaka nga mpasi bato boyambaka na batv kerit na olingaka nga so boyambanga te. Boyamba bato bazosolola te. Franquais, toloba français oyo fai baexplike biso na francophonie euta na franquais. Ozo comprendre? Famille mo francongol. Ozo comprendre? Motu moko asala effort, aajouta ais mpe koma français. Ozo comprendre? Ezalaka franquais, franc, franc, après komi franquais, après komi français. Ozo comprendre? Ais wana bazwaki lelo, donc na Académie française bafutaka famille neti lelo akomisa yango français. Tolongwa mpe na golf, tokóma mpe na France. Ozo comprendre? Sikoyo bango nde baza na famille wana, babagara mpo langue oyo ekóma répartitionné partout na monde. Biso mpe rien n'empêche ona langue mona Afrique komona ngo swahili, elobamaka déjà na babeye ebele na Afrique. Pourquoi pas tokoswahiliphoniser Afrique te? Toloba no langue wana swahili, Afrique mobimba. Mondele aotika biso libre te, mpo biso mo mpe tolingi komitika libre te. Ndenge nini ti lelo tolia ya franc CFA? Na franc CFA, na bénéfice ya franc CFA, France aza na 80%, zone francophone balaka na 20%. Ozo comprendre? Kabila le père aya bunda tolia monnaie locale. Monnaie locale kombo nango nini? O kombo nango franc congolais. Ah, franc wana déjà ezopesaka ya franke wana ya franc congol. Mobutu alelaka toliaka un makuta, hein? Différence ezali. Okompa makuta, fo tozongisela bamakuta. Comprendre? Mpo na grand rendez-vous de donner de recevoir, nga naoyela mondele nzungu afumbwa ya kopesanga sauce de cordon bleu. Mais so na grande donner de recevoir, na grande rendez-vous de donner de recevoir, ngai nayeli mondele shawama, eh? Est ce que mondele asutukela yango? Jamais. Ozo comprendre? Nga fo nayela mondele eloko oyo aza nango te, nayeleli boka. Ozo comprendre? Mpo yapesanga machine ya pondu. Ozo comprendre? Na grande rendez-vous, biso na grande rendez-vous de recevoir, toye na francophonie, toremettre mondele nini? Topesi ye nini? Tozela esila. Ya biso mpe topesi mpe lingala, yapesa biso français. Nde nomoni la main qui donne, c'est la main qui donne. Moni na grande rendez-vous de donner de recevoir, faut yozala mpe na eloko ya kopesa, parce que babi la main qui donne, c'est la main qui domine. Mais jusqu'aujourd'hui oti otala na Niger, barenverser pouvoir na Niger, balobi nini? Na soutenir coup d'état te, mais na soutenir démarche ya koloba ke bazwa makambo na bango en main. Baboyi na bango batroupe militaire français e dirige nini armée na bango, balingi bazwa makambo na bango en main. Nde tomoni na baburkina Faso, tomoni barévolte partout. Ozo comprendre? Biso mpe eza na jour moko tolamuka, ebanda eda na mamba bagoma. Ozo comprendre? Fo tolonga kotala mondele boye, soki otala biso, biso totali boye te. Fo tokoma otala na bango boye. Tête à tête. Coopération fo ekoma équitable, ekoma égaux, bachance ezala égaux. Ozo comprendre? Tozotika autant te mpo tokende okóma esclave ya Russie. Non, Russie so aye, moto akozala mpenza na malchance, mpo africain niveau afongoli miso ye, tokozala nde mpena boye. Topesi cobalt, opesi biso, to nango besoin. Ozo comprendre? Boyelaka biso kaka te biloko osi bosala, boforme mpe bagénie na biso. Ista ngai na ngambo ya ista, boforme bagénie na biso, bakoma na capacité ya kosala avion, capacité. Tala Afrique ti lelo, métro esalama na Europe na 1800, yayaya. Na Afrique to train ti lelo, na Afrique toza na age ya sala train, age ya kosala métro, bongo avion jour nini? Bachinois bakomi na age, na l'âge ya drone taxi. Lokwa baza ebele, embouteillage eleki to na deux places, okoti na centrale, baodirige bino na ti Njeli, bokomi ti Masina. Ozo comprendre? Biso journée so ozaka eyindi ye kuna, maniki alobi nini? Tika ya Ken mpe na eloko wana alobaki kuna, guvele golo muku atombola boyaki ye mabe kuna, bwaka na bafutilité, babanalité, ezaka gaulois warrior, gaulois warrior, bachose ya solo. Tosolaka na biso yango te, makambo pene ya mboka na biso ya solo tosolaka te. Mais kende otala ba YouTube, nigérien, togolais, camerounais, nano olela ya biso mabe. Indi alaka te. Ah bon. Ozo comprendre? Nayebi te so baquestion ya indi eza. Voilà baquestion, voilà mwana malana. Mais nayebi te, na francophonie, surtout côté culture, prestation ya baartiste ya musicien na biso basalaki ouverture, yo monaki yango ndeni? Bon, jusqu'à présent na cote te, mpo bayembaki te, ezalaki baplayback, eza biloko toyokaka da na babar. Eloko ya kokommente eza nango te. Mais babakisaki quelque chose? Rien. Côté spectacle et tout. Rien. Spectacle eza makambo ete tomona na batv. Na bien makambo. Bake nango autrement. Makambo totalaka basalaki na clip wana, yango tomonaki wana. Donc eloko ya sika eza te. Kutu ce que j'ai aimé chez Bill Clinton, azalaki na grand rendez-vous de donner de recevoir. Omoni yango moko boye, eza nango francophonie. Côté francophonie, so batie cote, Bill Clinton a na zéro. Oye pourquoi? Pourquoi? Parce que francophonie fala beta banzembo na en français mpo basala promotion ya langue française. Tondozela beta "Vous me reverrez dans quelques jours, vous me reverrez dans quelques jours, ne pleurez pas, je vais revenir", yeah. Tondo s'attendre ke aopesa makambo malgré eza na bamo mpe ya français ya bakilelo te. Ocomprendre? Même na temps wana azwaka temps ya kofete la rousse te mpo atire mwa ba quelques mots mpo atya na chane wana, mais quand même eza na français. Mais ya ye francophonie ye votukukwenda bana bayobile francophone, donc ecorrespondre te. Mais nga sikoyo kote panafricain wana, sikoyo na ey francophone, na ey sikoyo panafricaine, nasepeli na ye parce que na grande rendez-vous de donner de recevoir aye opesa bango lingala. Ozo comprendre? Wana sikoyo na ey ya bakemi saba, bamaître Gims, bamasa na ngai ya panafricain, ozo comprendre? Aye opesa bango lingala mpo bango bapesa biso français. Normalement faye namona grande rendez-vous, namoni livre mwa gaillard ya lingala, botangi lingala, toye toremettre directeur ya programme ya francophonie, ozo comprendre? Bango mpe baremettre biso la rousse 2023. Eza grande yango moni na époque coloniale e bayopesa biso indépendance. Jomo ayiba roi épée. Et pourquoi ayiba épée? Épée ezosymboliser pouvoir. Moni tovandi biso, Jomo akotika na machette, biso tokokoma malili mpo aza na pouvoir ya kotiwe, ozo comprendre? Donc roi kokopesa indépendance te, saka épée wana etikala kane moko boye wana ya wa épée de John asala nini, abaka yango. Donc so francophonie tie ezonga. Donc moto namoni ameki kosauver mpo kaka bila bete francophonie publition na lingala, apesi bango lingala, bango bapesa biso ta France. Pour l'instant eza na Bill Clinton. Peut-être. Nayebi te komona makambo tout ezoleka na makambo ya francophonie oyo tomonaki Ferre Gola aretiraki contrat na ye et puis baye kopesa ye place. Ntango bapesi Ferre place, baprogramme, tomoni mpe Fally Ipupa aretire contrat na ye. Oseki nini? Nayebi te, eyindi efo koma na se eyindi. Nayebi ke titre ezalaka eyindi, obeli okoesekisa ngai. Est ce que bamapasa mpe bakabwana? Nayebi te, baquestion eza yo, baréponse eza yanga, ma edenga tosunga mpe public. Bamapasa mpe bakabwana. Mapasa bakabwana ndeni? Bakumu mpe baranki na libela, babomani ezalaka. Nayebi te, ngai na namona nanga te. Oh, ngai nayebisaka bango adversaire ya Ferre eza Dikando, adversaire ya Dikando eza Ferre. Bango sikoyo bamasa wana balinga basala ndenge nini? Neti ke Dikando aza likolo makasi ye, donc ye aza camarade ya bamaître Gims ya kotala makambo ase te, or ke bango mo basalaki prophétie sans bayeba aza alpha mpe omega. Omega. Sikoyo francophonie enseigné biso nini? Oza alpha mais omega na yo bataringe, ozo comprendre? Donc fo botambolaka boye, mai na makila na kati ya nzoto bokozala, donc boza condamné, bozala boye. Babi Ferre azodiembela Fally. Tosola te, tosola. Ngai nasola na émission ya Mike Lokamba chez bino na bi bagare ekoma elengi mpo kala eyaki so Fally ve nanga Dikando abaluki, babeleli bataringe ve Gola ata abi ngai eyo lito ya Dikando ebanda oyoka susi te po ekare ekoma ye pena par rapport ke ve abimisa disque te. Après mi na ye aconcentre plus bachantier na ye banini mpo ye alingaka makambo akotonga fort, mais comprendre sikoyo noko sikoyo booloba 3 bete bino kara alamuki sikoyo na sommeil, ayani ati bino ya malembe baneno wana, ozo comprendre? Ya malembe aka bandi na bango ya malembe, noko atali boye keba moto akomolamuka martyr ekomi sikoyo na place abalukaka abenga bataringe, ekomi so atali kaka bataringe ndeni calme. Sikoyo so tie mpe sikoyo tie kere, omona neti misapo ya bataringe eza neti mwa avance par rapport ya ye, ekomi otya kobanga yango movi abetaki alerte rouge, limisanga na kobeto boye alerte rouge. Pourquoi aloba ye bongo? Asesentaki ya danger. Bomoni bapreuve ya badanger, moninga yaka alobaki na se retire mpo bapesi yo 2 jours, nga 2 jours te par exemple. Moninga ele na bango babaki tobeta te mpo tricage fai to biso tosala première partie na nini, na sortie na ouverture. Na ouverture fai nga nabeta ye, moninga abeke na se retire mpo na moni yango clair te. Kuna ele na bino natalako trop, bato ya ele no wana bosala nango bémission trop, baloba yani. Bato ya ata ele na bino bosala bango bémission trop, oyi baloba ya nini? Akimi ye MC Baba okolela na yo na nani? Ok, qui rira le premier? Bango yo mosisa sikoyo ba eyobetama sikoyo ke ta place jango ekomi eleki, eyobetama sikoyo ke moninga uta abetaki wana ndenge ya 12. Akei nao na ndenge atokendaka sikoyo mpena officiellement avec signature, mpe signature yango ya maboko te, mpena ya ordinateur ya enregistra déjà. Mokolo na koboya likambo yango evandaka wana, mokolo mpe na ondima yango mpe evandaka wana. So ezalaki utile opubliele biso quand toujours bapesaka mbongo ya ouverture mpo opublie ya montant te. Est-ce que Ferre pe jour bapesa ouverture apublie ya montant? Moninga alekaki na teva, bino obeta te, bino bolobi ke faux, parce que yo jour obeta te, otieli biso lettre ya kobeta te. Parce que ya avant ebimaki tricage, parce que ya Fally mpe tobenga yango nini? Te, sikoyo noko ndenge aza na eloko, sikoyo eloko yo comprendre te. Eloko noko azwi poudre d'escampette, oyo poudre d'escampette atie poids lourd. Eloko sikoyo noko atie poids lourd, asali neti masi. Atia poids lourd par rapport ya apesa neti mwa kimakima oyo par rapport eza nini? Omoni, toyebani baforce na bafaiblesse mpe na ngai na Likando. Aza grand chanteur na ndenge ya badiose, na ndenge ya studio apesaka, azalaka grand technicien. Oyebi technique na ye ezalaka difficile, asalaka mpena technique ya makasi. Sikoyo eloko sikoyo asalaka, sikoyo problème yaka nini? Batechnique alukaka koyemba na studio wana elekaka tellement difficile, na live alekaka na difficulté ya koreproduire yango, ekomplikaka ye. Sikoyo batering asalaka ndeni? Apesaka le meilleur ye, ma le meilleur oyo aosentir ke makambo na osala na studio na okosala yango mpe na live. Sikoyo batela yango nde ekendaki nzoka bakonzi bayokaki ngai na émission ya Mike Lokamba nse bango ke bango nde baza wana. Tala, batika kokosa biso. Oyo natali masa na ngai de piano kene o te aprotege bawango na ye oningi, oh, na stade bakufa 11, baprotege bango te. Ndeni mpo ani bayaka na bacroix rouge te? Déjà avant bamakambo ebele ekomi tour, ekomi mambo ya protection. Est ce que public na bango bakanda koleka public oyo ebetaka na Fikini ti 15 heures? Yo mona te elingi kocréer eloko moko boye, même heure, même date. Yoka ngai, yoka ngai. Ngai mona natosala baémission, nalobi ke ministère intérieur aboyaki bakutana bango baye na kati ya stade na ouverture, babeta bango de mpo na de public yana bashow. Alingaki te. Preuve ne mpo Kimbuta baboya mpe bajaka baconcert ya bongo. Mais yo oyebi ke baguerre ya danger ezala entre baquartier la te, ba BCBG na bamaison mare babeta bafikini côté gauche, côté droite, babetama. Bozo sous-estimer ke mboka eko assumer sécurité. Ezaka bamesure sécuritaire ya makasi, baboyaki na ouverture mpe kogâcher ntango mosusu suite ya francophonie. Siko ministère intérieur basololi, badéploye na bambila ya kosakana te. Yo mwana te, so oleka na triomphal mwana bambila na baonimba babeti bajour wana, ozo comprendre. Oh, okima mpo ani, okima mpo ani? Fuite de Mahomet de Meka Medi. Eza poids lourd, ozo comprendre pourquoi? Masa na ye aespère na live, ozo comprendre? Ye aza neti il était comment na ndenge ya mama. Il était comment na quartier la te? Ntango baobeta baconcert, ezalaka live to ezalaka? Latino sikoyo eza sikoyo ti azalaki na latino, ti aza opesa bongo boyokaka, azopesa, aza nano travailleur obose na esprit ke soleil Ivambolo de Bodina aza wana, apesaka da cubacuba na ndenge ya voice, apesaka makasi ve nanga soleil acubaka fort. Kote otali Junior Ambri aopesa ya danger, kote otali bo aso Ferrari, kote otali bo, ozo comprendre? Sikoyo ekokomi sikoyo yo moi ekomi na MC Baba abi yanga mo patron, ata napesa kaka un très grand chanteur ya koblage kutu. Obanga live pourquoi? Te, sikoyo eza nini? Eza ke okoma patron, odose un peu esprit oyo ozalaki nango nabi teke. Mais moninga mpe aza patron. Asi nakosilisa, elobi teke nasilisi na akoma oyemba fo te. Eza ke okoma patron na kati ya studio, oluka plus de technique. So technique wana esenga so nzembo ebimi tanga na bapapier mosusu akwatra na zango na pale ye mo moto akoma ya banzembo na kala na loko ntango ta mosusu na baosho wana baokomba boye nango mpe bapapier na ntina na pale banzembo ne badiva azoreproduire yango, akoma mpo azwa suta travail yango, ozo comprendre? So yaka komi sikoyo patron opesi no MC Baba olela yo na nani otravaka susi. Sikoyo l'autre azwi mpe, mais obiki balongola bataringe na kitambo kwana na kitambo bafundaka na veni Kivu, baquartier mobimba bakenda kofunda veni wana, bakenda kofunda epo wana bato balalaka te. Marie Misamu mpe bafundaka na avenue la 2, bato balalaka te. Soki ekomi kaka 1 heure, 2 heures, ye abimi libanda, bandi opanza gorge, ere opanza gorge ezoderange bavoisin, donc asalaka travail ya gorge, ozo comprendre? Ok, ye niveau bamike aza nango yanga asala salle moko boye isolant acoustique, abosaka voice parce que c'est un très bon chanteur. Nga aloba, bato balobaka eve nanga Dikando ayembaka fona otelemela bango mabe, ayembaka danger. Même ve nanga batari ngai ayebike masane mpe apesaka cwaka danger, masane mpe ayebike ah kuna mpe cwaka danger, sauf que ezala différence ya bacapacité. Moko aza na trois capacité, moko azalaka na deux capacité, ozo comprendre? Ve nanga Dikando wana capacité ya kopesa tierce tutoto ya moko yebi mbedoza akendaka mpe na oka mpena bake mpe na tutoto ya moko yebi mbedoza. Akendaka mais sikoyo masa na ye koto monde apesi ayaka mpe susu katikati. Je suis en train de subir dilatation ya plaisir oyo katikati, parce que masa na ye soki tokomi sikoyo A na C, akokaka te. Susi ekola kotoke porte avoyinga na nzima ya moto oye kokotanga na ozo comprendre. Mais sikoyo yango na céda yango na Zénith, apesi libanda, acéda yango masa na yemba, tandis que masa na ye apesaka 3. Masa na akendaka mpena bakanginga na balaka mama aye susu a su katikati, une fois de plus na retombe na erreur. Mais côté mosusu aye Guilhem Maboti oza na famille, même si ami amoureux Blandine Pemba akweyaka susu. Mais tandis que ve nanga Dikando akweyaka te. Différence yango eza moko kaka na 3 capacité, moko kaka na 2 capacité. Donc neti Kwata a na 3 atiersaka wana tierce, ayaka su katikati awa lilala na ngai ete minio ayesu awa ama talangonga ezobeta dans Piero nde bemene ya bazalaki na trois capacité. Oh, nakei na nani nakei bolingo lila ake kuna, mais awa susu aya susu awa ayaka susu na nzembo ya Wilo Mondo. Oh, wilo nanga yeyeyeyeye, wilo nanga yeyeyeyeye, oyo nga nalinga. Mais na kati so avandi misabo yakebale te, nga mpe nalemba bolingo te oma. Tu comprends? Donc sikoyo ye différence nango yango so akimi live parce que eyo opesa tierce batterie, nga na tierce akoleka ye nasisa te nabi. Ferre alinga asala fermeture playback nde kaka bafali basalaki. Yokanga sikoyo na playback yango, nzembo oyo asalela fermeture wana apesa trois voice. Ere ye alinga apesa koto wana akendaka wana ere oke kuna ve nanga batayinga sikoyo ala likolo ya boro. Ozo comprendre? Kuna ye opesa eloko moko boye neti na nini na jugement bon mwa acubaka boye. Ozo comprendre? Ere ocuba eleka likolo na ye, ere boya na katikati, ere bopesa katikati, ye opesa katikati aka na charme, alelaka fort venanga Dikando. Parce que boya na katikati, bataringi ana puissance vocale koleka ye edame kote kuna babaffle makwa babaffle eza faux or babaffle ya nango vrai. Ere boya so na ndenge scénario basala kundulu, ye vo ekonwa ye bataringa opesa kundulu yango sikoyo aboyi ne sikoyo bagarre na avance, aboyi bagarre na avance na marque ke soki topesi bagarre na bino est oyebi babagarre Quadra signa Pepe Kale, grand chanteur. Donc tanaki ventre gaillard so azoyemba oyemba wana 10 personnes, aobimisa mpena disque. Obi disque abimisa, obi nkombo ya disque abimisa Corteil. Obi Quadra tiele album ni eh? Ti wana eza album sur le terrain. Quadra natiele te, natiele. Tobeta masolo ya. Totiele siko ba live, natiele siko ba live, natiele siko ba live eh? Papa Wemba, grand ténoriste, amata makasi eh? Oyebi abeti, abeta Bercy eh? Abeta Bercy. Quadra abeta Bercy. Bercy anani batala? Toza sincère, otie Zénith, obike totie lisusu pa concert abongisi je totie bandole mpe bokula abeta acoustique moko boye ya liboso boye abetaka na ba na ba nanga Christian Lema na ve na ngai mosusu wana mama na acoustique na Congo baobanga o te acoustique esimba biloko fe bokula elongo biloko ya mindele brr bata Kwata apesi date na Al de la Gombe, date na Al de la Gombe brr acoustique mwana ata chapeau moyo ya neta bangando boye nyebaka lokola okei nga na mawa ye mama tanga basouvenir oyo topesani te mahama na yoko ai na ngai yo aso bolingo yango ekei na mopepe oyanga bapense mama ah. Papa na ye bokulaka mama na ye nkumu bato bayoka Quadra Manda Chante aleka na émission, si je souviens bien, na Congo Web wana Papi Mboma osa na Congo Web alobi mpena abi non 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 donc bato bakobeta kusiki danger na mboko eza Quadra mpe beaucoup na bayi lokanto mpo bana banzembo ebele mpe baya boyemba. Ozo comprendre? Quadra banga ta mpena nyama solo ya bangaka bagarre te. Soko ye mpena porte pique yo kokanisaka ota grand chanteur oyo alioma cuba babor na ye wana donc. Mais peut-être makambo ya contrat nde esali ke. Contrat tosignaki esengaki boye te, oyo esengaki boye te, semena. Contrat osignaki obeta na francophonie. Ata batio na kati ebale ebale ya Congo, soki eza kaka nkombo ya francophonie, yo fo be obeta. Eza en droit te. Yo signé contrat en droit te, yo signé contrat ya fermeture. Est ce que francophonie alongoli yo na fermeture, atiki yo mabe kobeta na Palais du Peuple? Comprendre? Bango basala oku cadeau, obeta na Gims. Basala ne cadeau. Vena Dikando, Gims abi nalukaka ye, nazwi ye lelo, akuta mpena po ya gangela champ. Gims na Fally baka na problème d'après. Obi? Gims na Fally. Bagarre eza ya indusa, eza nde nanga Dikando po akoma nete international. Ya kanisa azala international te, ok, international ebai na combien de pays? Yo moto otanga chiki te, yaya. So okomi na Brasil, okomi international te? Oui, c'est au traversé des pays. Okomi international te. Ayaka yemba ekachaka, bayoka yango na Afrique te. International akoma te, pakoma obeta ye moko akoma international na Quartier Latin. International, Quartier Latin eza nini? International benga abeta na Tanzanie te, abeta na Angola te. Eh? Mais est-ce que Deyo Fally akimi? Ya fuite. Ya fuite, fuite. Donc Ferre pe avant, Ferre akimaki. Lobi. Ferre pe akimaki. Oh na bien. Oh. Apesi kota fuite te, nazongisi ye, bozala na sincere, nazongisi. J'ai multiplié des émissions que keba, okozwa problème na Maison Schengen, mpo eza département culturel ya gouvernement français. Soki oboyi kobeta, osabote bango démarche tout ya visa bataringi okosala. Nabelaki mbela te, ya tozala. Donc Ferre pe prestation ya Fally na ouverture edérangeaki ye? Te, edérangeaki te, mais heure ekomi ke ya yeba ye ke nde basolo na bato ya francophonie ve na biso Zakala alaki te, moko bino azalaki te, mayebi masolo yango nde ya alaki te, abiki nde basolo na mama francophonie. Il faut bazalaki nga banda ke na ouverture ase retrouve na ouverture te, batie na ndenge akatimini, babwaki esu na suka yango na bayaki tata, batie bato na tie na kati, bapesi kaka nde live, abeta playback te. Mondele ozonga mpena, alobi ke non, jeune oyo blague te, ozo comprendre? Voilà. Eloko sikoyo ezala na sikoyo eza ke atuka bawario bamasa nanga place boali, bozongisa leader na bino asigne contrat ya fermeture. Asignaki contrat ya endroit te, okosala fermeture ya francophonie. Boso babi ke francophonie fermeture esalamaka ntanga oke te, yalingaka na kati ya Martyr. Alobeta. Soki na contrat ezalaki Katanga te, ezalaki boye. Ezalaki Martyr te, ezalaki fermeture, clôture, ouverture na clôture. Obeta na de na ouverture na clôture. Sikoyo yo na clôture otie poids, pourquoi? Bango nde bafrancophone wana, bafrancophone bakodécider, badirecteur nango bakodécider ke okobeta na 20 mai to bon, lokola yalingi ka stade, batiaka moko na 20 mai, moko na Martyr, live sans balever les rideaux. Wana sikoyo faut senga badirecteur ya En tout cas badirecteur ya francophonie, biso omoni bagarre oyo eke sous clair te, bagarre oyo eza clair te. Lokola masani apesi ye retirada, après azongi, seke ye mpe toaka na espoir akosala nini, akozonga. Toa na espoir po Jésus akenda ya sela 2000 ans, mais tobulaka kaka. Nasilisa. Biso ozongaki. Stade 20 mai na Stade de Martyr eza kaka bastade. Batya biso bainstrument, bajuriste bavandi wana, ozo comprendre? Bazwi na bajuriste espagnol, mpo baespagnol baespere na guitare acoustique. Batie mpe na bajuriste chez, batie bajuriste pa bateringi nani oyo mpena opesa mpena cwaka, batie bango mibale, batie bango na bagarre. Toyoki bagarre yango mpo toyokaka kaka bayembaka baye, oh, papa balita bembo na bazaiko babeta bafarafara bameme podium. Oyo Velita Bemba akota na cercueil, première fois na histoire ya monde moto akota na cercueil na concert, aya na danse na ye ekondasaka de na obina lokola nioka seka na zaiko bana badanse na bango. Soki oyaye na ekondasaka de abeta zaiko kao, ozo comprendre? Lita Bembo abanga te, boyo azobanga ni. Voilà. Bo jour ya podium moko wasuka nde jour ya même podium. Est ce que ozalaka? Oh. So omoni champion mwa amibengaka champion, atiaka titre en gt, seka aza na ye champion mayuya. Voilà, je pense que bato baolanda biso partout, mais juste une dernière question pour que tokabana nao. Tomonaki procès banda koyinda Kofi de Braza et Kofi Olomide na Brazzaville, mais suka nango tomoni Kofi de Braza gagné procès. Conjuguer verbe baba ya tous les temps, donc faut question niveau na répondre na mambo wana te. Ngai navai na ndosola mama bongo bana nde bayokaki na monde alepesi mpe likambo. Mais agagné Kofi Olomide na procès. Nalobi conjuguer verbe baba na tous les temps, je suis baba, tu es baba. Amonaki seke mpo kimi baba non, eza koloba seke eza te. Baba eza réponse baba. Bagagné Kofi Olomide na procès. Olela yo na nani? Voilà, merci na bato tout badisposaki to mpona kolanda biso. Nayebi te, mot de la fin depuis quelques salutations na bato tout bakolanda biso. Mais eza na eloko moko esalami na Congo, Majabu Rafiki oyo bazo promouvoir batalent. Baya batie po suka nango kaka oyo bakimi. De 7 ans à 17 ans, po eza na bana misusu, bana mboka na biso, baza na mosala mais encadrement eza te. Par rapport ya initiation, initiative wana ya Majabu Rafiki mpona bana ya mboka na biso, et puis aussi pasteur Mike Kalambai oyo akobeta mobange na concert na 2024 na Stade de Martyr, stade kati na Nkolo. Sikoyo, en tant qu'artiste et musicien, en tant que patriote citoyen, impression? Ah, Mike Kalambai aza chacho mene. Amona chacho, en tout cas nayebi ke so azali na aile gauche te ya bafrère anga abeta na Quartier Latin, mpo alela latino fort. Donc atoka biso tu bana latino toketya frère Mike poa atondisa Martyr yango alokwa Martyr epe katisi kote na Nkolo. Atondisa Martyr yango. Après wana tomona mpe continuité ya bamasa mosusu babeta. Tuka frère Mike, place oyali, nayebi ke ya grand libulu ya konéglige marketing te, konéglige mote o ngai na osala bamarketer na ngai bazalaka bato église. Ah, en tout cas bato batondisaka marketing Martyr wana ezala nango kaka bato église te, donc. Tya mpe na mécanisme ange obeta Martyr wana etonda, se préparer à conséquence. Donc côté nini? Côté Majabu Bassin. Majabu Rafiki oyo bazo promouvoir batalent caché ya de 7 ans à 17 ans. Balingi nini? Eza na bana misusu, bana mboka na biso, baza na talent, na don oyo bino boza nango, mais encadrement eza te. Bango balingi baencadre et puis bakozwa soin na bango na nyonso soki barecrute. En tout cas ngai fanga mona no bao babandaki wana mambo baosala, mpo bao babandaki majabu yango namoni ti sikoyo moto ana succès aza te. En tout cas akombattre yango te, mais star abima na concours te. Ah bon? Po Innoss'B na concours abima te, abimaka te. Onasolola, tosolola te. Star abima na concours te, Gaz abima. Pauline ebeta na concours te. Paulina bobosanaka Gaz mawe te, bavululaka ye na The Best mpo azalaki déjà Gaz. Aya babenganaka ye, akenda multiplia befort netake mwana ntango abeta bapolina na ye, babebe Pauline Gaz aya best of, ayembaka nzembo ne Pauline na public ezoyemba yango, azalaki da star. Faux débat. Côté Innoss'B, abima na concours te. Abima na concours te. Pourquoi na so Innoss abima na concours te? Ere abima premier, banzembo abetaka, ebetaka, asala featuring na vi nanga Dikando, ata na coin Bandale oyoka yango, abeta na ekone oyoka yango. Akufi 3 ans, soki 2 ans, 4 ans après, oyo oyela biso awa, je m'appelle Ino konkan konkan kankan Innoss'B. Tomoni bapapa na ye baaider Koffi Olomide, elenge ya mbongo mpe na biso de la forêt aider mpo asseoir succès na ye. Bato babimisa ye bango wana mpo na ndenge bor wana esimbaka te. Voilà. Na concours te. Mot de la fin et puis quelques salutations na bato badisposaki. Na combattre majabu te, bao bamonaka kuna bien, bakende na bango, eza nango mabe te. Me ngai nayebi star abima na befort personnel, ezala nango concours te. So oyebi, oyebi mpo zombi pula butu we parce que Murada Béret Rouge abima na concours te, Mbeya Mbeya abima, Manix abima, Papi Mbava abima na concours te. Soki boke concours, baosala bino nyonso te, baopesa bino 60, 40 etika eza courage na yo, ngenge na yo. Bango bakotiaka mbongo, batielo na TV, batie, le reste tala bakaka so 50, so 100 musiciens namonaka wana. Mais jusqu'à présent motu nayebi kaka Christian Mukuna, mazanga manane kumama papa e kabor wana. Mais quand même oyebi ye. Oh, Christian Mukuna nayebi ekuta va bamama majabu na baeglise. Bon, nalobi boye. Voilà. Basalutation na ngai eza kaka na bato tu baolanda ngai. En tout cas mame Mili Nzemba ya tous pepele ya mbetolo, basalutation ya big salutation na yo. Bato tu bajonas bienga le nécessaire baza wana ebele, bakristali Makoso baza wana ebele. Bolandaka Blana +241 90 649 54 86. Toswana na bacommentaire, bino moko bikaka nde ezala. Mama Karine Biansaka pa otala yo. Ah, mama Karine Biansaka, nalembi nanga kobwaka. C'est-à-dire ya sola. Nalembi kobwaka mama Karine Biansaka. Ah, opesaka ngai chaque émission. Wana Dada Olungo. Dada Olungo, Dada Olungo wapi? Oloba azala na commune. Dada Olungo aka na Suisse, azoba bongo mama. Dada Olungo ndenge nalembi mama Karine lokwa tobandi oyo lelo, tomeka no mama Karine Biansaka, eza kaka ya omeka. Mama Karine Biansaka, motema Raouli Tono akolanda biso. Sikoyo kapote Raouli Tono. Moni sikoyo azongi. Nalia nanga mpe no mpe Raouli Tono te, na atindela nanga mpe rien, mais nayokaka nde bato babwakaka yango mpe nabikaka Raouli Tono baza kombo ti. Voilà. Merci na bato tout badisposaki temps mpona kolanda biso. Merci na équipe mobimba ya Afrique Elengi Télévision. Merci à Richard Ntessa derrière la caméra. Je pense que tomonani bongo au prochain numéro. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, biloko. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa Elengi TV, la magie de l'info.